Députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Allez, bonjour mesdames, bonjour messieurs, bienvenue dans ce nouveau numéro de l'émission Masolona de Pité, les Lotozali mardi. Nous sommes mardi le 25, oui. Oui, c'est le 25, oui. Nous sommes mardi 25 février 2025, Masolona de Pité. Il nous reste quelques jours seulement pour que Sanzangwe là, parce que c'est le mois de février, non? Voilà. Molendo Sakombi rejoint l'M23. L'ancien ministre des Affaires foncières et l'actuel ministre des Hydrocarbures a rejoint l'M23. Tout le monde dans les réseaux sociaux, Isaiah Solo. Dans ces numéros de l'émission, vous aurez la vérité dans ces numéros de l'émission Masolona de Pité. Je vais parler de Crispin Kachale, ancien collaborateur de Dr Mukwege, oyo akomi mutu ya AM23, Mouchi, norvégien. Je vais vous donner les détails de sa vie, bien sûr. Est-ce que sa famille est impliquée, l'accompagne ou pas? Je vais parler de ça. On va encore revenir sur la sortie de l'ancien président Joseph Kabila Kabange, Tomeka Kolobela, quelque chose là-bas. Masolona de Pité. Masolona de Pité, Bande Konanga. On va revenir sur le discours du chef de l'État. Nakatia Union Sacrée, pourquoi il refuse de dialoguer avec les autres? Masolona de Pité. Voilà. On parle de ça, puis... Tosisiti, tokabwani mikolo, ezaka ngonga muke, me maloba ebele. Ndenge nazo ebisabino. Place oyo, tozo somba stress, tozo somba tension, tozo somba traumatisme, biso nde tozo somba. Mais conditions ko ya ndenge médecin apesaka conseil. Kolanda bakano ya ba Rwandais te. Même ceux qui oyoki ke o bakolo ba vérité parce que bango bazalaka bazoko sabino kuna eza lokuta bango ne bazana kati ya lokuta. Les Congolais se retrouvent ici. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Bande konanga, je dois dire merci. Il y a une église qui a envoyé na loba ki na bino ke fois passée na kenda ki na église ya apôtre Jules Bumba. Il y a église, il y a Dieu créateur Jésus-Christ Dieu de Sikaten. Tokenda jikuna na mini Congo, hein, l'avenue mini Congo nangaba, basengi batiela ngai mabonza. Je pris les offrandes. O batiela kingai, j'ai ajouté moi mbongo na tindeli pona ko assister bande kona biso bazana Goma. J'ai les images avec moi mais nakotia yango te parce que bakoya kokata bango mitu. Bakoloba, vous êtes en contact avec Eliezer. Je venais d'avoir une enveloppe. C'est ça. Don de la fondation La Compassion de Dieu. Eza ONG yango. Pasteur Fidèle Beya, na Hollande. On vient de me remettre cette enveloppe que je vais ouvrir sur ce plateau parce que je dois encore envoyer. Eko sungata mwa muke, mutu ako sombata lipa. Bato bazo souffrir la Goma. Bongo yango, je vais compter. 1, 2, 1. Donc, $100. 1, 2, 3, 4, 5. 200. 1, 2, 3, 4, 5. 300. 1, 2, 3, 4, 5. 400. 1, 2, 3, 4, 5. $500. Oyo. Batindi. Na bandeko ya don bandeko ya Fondation La Compassion de Dieu. Ya pasteur Fidèle Beya. Na Hollande. Pasteur, nous avons réceptionné l'enveloppe et là, je vais chercher comment faire parvenir Bao Bazana besoin pour le moment. Je vais le faire. Yo peso ki ozana lisungi okoti kobenga kaka biso osungi bandeko na yo. Nous sommes pendant le moment de s'entraider. L'argent est là. Bandeko na nga na lingi to solo là. Avant que to solo là, joyeux anniversaire à toi madame Odette Kassongo, c'est ma belle-sœur, l'épouse d'Alain. C'est ton jour. Il est là, cette grande dame qui fête son anniversaire aujourd'hui. Joyeux anniversaire à toi. Mais il faut retenir une chose: tozalaka na principe. Au lieu d'organiser fête ya monene boye, zwa mwa mbongo wana, tinda tosunga bato. C'est comme ça que nous nous prêchons à l'Action commune pour la République. Geste ya malamu okosala, parce que nazomona te okolia nini, nano olia te. Procureur de la République Odette Kassongo, joyeux anniversaire à toi, ma chérie, c'est toujours un plaisir. Nalingi tosolola mwa moke rapidement, bandeko na nga, parce que tozali awa mpo na koyebisaka bino makambo ndenge ezali. Ya liboso, tolali tolamuki, balobi wana tomoni kaka na réseaux sociaux makambo nayebisaki bino lobi oyo, bamoni mwasi ya Nanga na Luozi. Naye kotalisa bino ke c'était Geneviève Inagosi nde moto akendaki kuna. Voilà pourquoi nous vous invitons ici. Lobi, depuis lobi, Molendo akei rébellion, Molendo akomi M23, Molendo a changé. Molendo wana aza nani? Aza ancien ministre ya Affaires foncières, l'actuel ministre ya Hydrocarbure. Ntango nayoki, nalobi tozaka na Kinshasa awa, nakokamata kaka nzela, nakei na ye awa na télévision, nabandi koloba, ou bien il faut na vérifier. Je fais ça ntango toyokaki nungunungu ya ke bakangi général Ntumba Bwamunda, chef ya maison militaire ya chef de l'État. Na vérifié, je vous ai dit que c'était faux. Aza kuna, vous le voyez. Naye kovérifier ntango balobi ke bakangi général Ndaiwel, eke aza na ane na Demiap bisika azalaki. Naye kovérifier, j'ai appelé le général Ndaiwel, atie nga na caméra boye, alobi: "Ndeko na ngai, je suis à mon bureau, eza lokuta." Awa toyaka mpona kocorriger biloko bato balobaka lobaka mpona kodémoraliser bato. Yango bozomona même na communication na bango, bazozwa ale, bazwi boye, bake Lubero, bake boye. Avec quel effectif? Je vous ai dit, là où na Nyangezi, place barenforcer bato na bango, le reste des endroits baza na bamilitaire te, mpo bato yango bazokanga mpo na koforcer bango. Bato balingi te, bato balingi na bango te, bato balingi na bango te. Na minute oyo lelo na Goma, bake na bainstitut, bake kobimisa bana classe, balatisa bango tenue na makasi. Soki bakuti bana mibali misato, bazwi mibale, batindi, batikali na moko. Soki bandeko wana, bandeko na yo, bino boke kokima, tokoboma ndeko na bino. Écoutez comment les gens se comportent. Bacongolais balingi bino te. C'est là que l'essence de la balkanisation eza yango te. Toza na même condition te ya balkanisation. Ils ne font que tuer. Bauti koboma bajeune misusu, même baoyo baza na baaffaire humanitaire, bazoboma bato bajeune. Soki baboyi, bake babomi bango. Il faut kaka bokende, tokokende wapi? Tolingi bino te, Barwandais. Voilà pourquoi Goma lelo ekomeli bango ngai, lelo Bukavu ekomeli bango ngai. Et sur les réseaux sociaux, na baréseau na bango, tellement ke bango koloba Kinyarwanda, bien ke bazali kos'afficher na yango, bazomona ke message ekokóma te. Botika toutiliser quelques Congolais ya pete. Bamosusu bazali na Kinshasa, bamosusu bazali na diaspora, qui ne vivent ke mbongo na bango, mbongo ya Barwandais. Mais eloko tozoloba na bato, bosupprimer bavidéo te. Après mopepe oyo, tokotala na ti. Vous qui avez chanté pour le Rwanda, tokotala bino, tokotala na biso na bino, on va se regarder. Ici nous parlons pays. Babimisi wana, Molendo akei. Nabengi Molendo Sakombi, nalobi: "Allo, allo, M23, okomi mpe colonel." Abi: "Ndeko na ngai, naza na bureau na nga." Nakamati nzela, je suis allé jusque dans son bureau. Papa, tiela nga extrait. Nakomi wana nga moko na ye, nakoti, j'ai trouvé Molendo Sakombi dans son bureau. Natuni ye: "Oza nano awa? Nano okomi Bunagana te?" Il est là. Excellence, mais vous n'êtes pas Bunagana? Tu me vois, je suis à Kinshasa. Oui, c'est ma collaboratrice. Ah, bonjour, madame, je vous en prie. Merci. Colonel. Je suis à Kinshasa. Bon, tout ce que les gens écrivent, mais j'ai une explication à vous donner sur tout ça. Et c'est même déplorable. Donc, à neuf, pas 200. Non, on est des responsables. Mais à neuf, je vais te dire exactement ce qui s'est passé. Quand j'ai vu ça, je me suis dit, bah. Non, non, je suis là. C'est comme ça que j'ai eu à vous appeler. Il ne faut pas oublier que nous, on est là depuis le début. Voilà. Merci. Merci, merci, d'accord. Ça va? Au plaisir, hein? Merci. Merci. Voilà là où nous nous sommes. Bino sikoyo bato bokonsomaka nyonso oyo nalandaka bango mpo nayeba makambo te, ozo passer temps. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Bacongolais base retrouvaka na ndeko Eliezer. Tokokoma na YouTube, okoti, ofongoli page, osabone, olingi olanda information mosusu, eza na structure moko Horizon Plus, je crois, oui, Horizon Plus. Horizon Plus, soki okoti na internet, obeti, bino bato bolingaka, oke kuna, okokuta biloko ya solosolo oyo ya Bakongole. Kolanda te ke o Kivu, o Goma TV, Goma, lokuta. Ce sont des Rwandais qui se sont déguisés. Bango nde bazalaka baspécialiste. Soki batia elema na bango, bango moko babandi kocommenter, basalaka na bango video te. Je suis allé me rassurer mpo na korassurer mpe bino, mais tala makambo ndenge ezosurprendre biso. Bandeko na nga, tovanda kaka boye, totali, tomona ndeko moko, nkombo na ye nani, Crispin Kashale, azalaki collaborateur ya Dr Mukwege. Bayebana na Dr Mukwege parce que bazalaka kosambela na église moko, nde bayebanaka, babandi kotravailler ensemble. Na kati ya kotravailler ensemble wana, mais ya eu au moins bamwa problème ya ke te Dr Mukwege azali koprivilégier plus bazibaziba au lieu ya bato misusu. Mais quel que soit ça, il était avec Dr Mukwege. Mais qui est Crispin Kachal? Ya liboso, il faut nayebisa bino que la position de Crispin Kachal n'engage pas sa famille. Ne mettez pas sa famille mal à l'aise, ne mettez pas sa famille. Ndenge bainformation nga nazwi na minute oyo, mama na ye akobela likolo ya prise de position ya mwana na ye, parce que aza mwana na bango ya liboso. Bazomituna, moto wana azalaki pasteur na Norvège, akenda, bapesa ye même mbongo nde asala nango radio oyo babengi Osvain. Moto apesaka ye mbongo nde mokolo nkombo wana apesa, atia radio kuna na Bukavu. Alever option na ye, quelle que soit sa qualité de pasteur, azalaki na église kuna na Oslo, na Norvège, mais ye azalaki kovanda na intérieur, na mboka moko à l'intérieur, et il était marié. Après adivorcé, mwasi na ye ya liboso ezalaki Daono, nde boye bazalaki kobenga pour les intimes. Après ke kobala mototo ya Maniema, mama Judith oyo aza na ye. Soki botali na campagne ya Dr Mukwege, y avait mama Judith oyo azalaki kosala campagne, azosala na ye. Maintenant le monsieur était là. Boyebi alekaka bourgmestre. Bourgmestre alekaka ndenge nini? C'est à l'entrée de l'AFDL. Ntango bazotuna na bastade wana nani akoleka, nani alingi, atomboli loboko, aleki bourgmestre kuna. Mais kuna esimbi te. Mais ndeko wana aza mushi, aza mushi, mais mushi wana certainement parmi les bashi eza na bamwa division, à part du fait que bango mpe ere moko bamwa problème na barega, bamwa problème na babembe, ainsi de suite. Mais baza na bamwa problème interne, comme dans toute société ezalaka na baleader d'opinion balingaka kopose bato. Mais tata oyo akamati nzela, atiki bana na ye, ake na rébellion, asali déclaration. Je crois que bakozwela bino juste présentation. Azoloba ke naza Congolais de père et de mère, ndenge balobaka te. Je m'appelle Crispin Kachale. Je suis fils de Kachale Mbaka André et de Mapendo Hélène, qui est ma mère, Mwana Kachunjwe. Et lorsque je parle comme ça, je suis donc Moussi des tribus, je viens originaire de Luinja, dans le territoire de Mwenga. Des nationalités congolaises, bien sûr. C'est là où on nous disait de père et de mère. Papa oza Norvégien, naza na passeport na yo awa. Ah, naza nango awa. Sikoyo la conséquence, c'est quoi? Lokola biso toyebi ke oza Norvégien e ke oye kosala mobulu awa, tokosala démarche, toyebisa mboka na yo ke batindi yo mpona oyo akosala biso. Pays scandinave, bango balingaka makambo ya bitumba te. Okendaka kozwa citoyenneté, oyebi ndenge bato basalaka te. Sikoyo ki pasteur, église wana tia kuna na Bukavu, bakatela ye lupango, avanda na ye na Poto, vanda, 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 ti boye aye kodivorce, atiki bana na ye kuna, mais azwaki ata possibilité te ya kotonga ndako. Ake kokata lupangu na bango ya famille, bakateli ye mwa lupangu, atongi wana, nde place avandi, nde place atie église na age wana. Sikoyo olingi obomisa bandeko na yo mpo na ozwa possibilité ya kosomba mpe bandako. Est ce que okozala l'aise to okozala tranquille? Okozala l'aise to okozala? Et cette aventure là, parce que ekosuka, ekokende mosika te. Soki etelemi, okodevenir nani? Okozala nani? Okozonga ka pasteur, tellement que bozobomaka biso na Bible sous les essais. Bozobomaka biso na Bible sous les... C'est pour vous dire que c'est un monsieur connu, aza ntina mwa popularité na ye, e soki bautilize ye mpona koutilize mwa popularité na ye na Bukavu pour tuer, mais bauti koboma bana pasteur Crispin Kashali, bauti koboma bana wana, obwaki na yo ki pasteur na poubelle ka boye, ou bien baimpose yo, ou bien basali. Bandeko na ngai, sa position ne concerne ni ses enfants, ni son épouse, ni les membres de sa famille, c'est lui-même. Parce que ce que nous avons appris, c'est un monsieur qui est un peu dictateur, soki alobi eloko kaka o wana nde azosala. Okokende wapi? Parce que Joseph Kabila, omoni Joseph Kabila aye sikoyo kos'approprier rébellion, aye koloba wana ke M23 eza volonté ya peuple. Papa, volonté ya peuple, mais ogéra mboka oyo ti lobi. Torapelaki mwa bato oyo boboma comme ça, totangaki baFrank Ngike, totangi bashebe ya bafidèle Bazana, totangi baRossy, baThérèse Kapangala, totangi bacombattant ya UDPS, totangi bato nyonso tu wana, barma tungulu. E toye sikoyo kote mosusu. Mobutu atikelaka bino d'abord ordonnance présidentielle yake bakotekela privé port te, parce que port ezosala partie ya basécurité frontalière. Yo ye awa opeperdize baport, presque tous les grands ports opesa yango na bato na bino ya PPRD, opesa yango na bato na bino, ekóma privé. Leta akokota ndenge nini? Onatra wana obomi. Mobutu ntango akei, atikaka 37 bateau. Mzee Laurent Désiré Kabila ntango akufi, atiki soki 15 ekufi, atiki 22 bateau. E Joseph Kabila Kabange akomi na pouvoir, ntango azobima, atiki bateau moko eza na panne moteur. Mpona yo tio mwana bazotindika bateau mpona epela. Et voilà, lelo baSONAS, bastructure ebele bazozwa difficulté. Mpo na nini? Le bradage. E lelo bolingi bozonga lokola basantu, e banani bakocroire bino pour remettre le pays sous tutelle? E osimba te. Yango nazomona pasteur Crispin Kashali eza quand même compliqué, parce que nous, on a vu vos enfants na bamarche. Ntango bazali kosala marche contre le M23, on a vu quelques membres de votre famille, tomonaki bango. Mais du coup baluki ozo expose. Bandeko na ngai, la prise de position de Crispin Kashali etali kaka ye, sa famille n'a rien à voir, sa communauté non plus. Mutu na mutu aza na position na ye. Mais eloko ngai nalobaka, je n'ai cessé de féliciter Babembe, Barega, Batembo, quel que soit tout ce qui se passe na minute oyo. Eza kaka babendi awa, babendi awa, babendi awa. Bino bokanisi bawazalendo babese babra bango bakimi te? Bakokima, baoke wapi? Mabele mpe mabele na bango, baza kuna. Ata soki babatami moke moke, babimeli bango moke moke, babimeli bango, basalaka baaventure. Pour cette fois-ci, bandeko na ngai, bakosuka. Je le dis, eh? Bato balobi na nga be barésolution wana, bino bolanda barésolution te, bolanda barésolution. Biso tozolanda barésolution, tozolanda yango. Le Rwanda est isolé aujourd'hui. Tozolanda yango, c'est toujours quelque chose. Tokotala soit bakobanda kokopere, bazobimisaka, bazokendaka kokopere na ndenge nini, bakozala lisusu ndenge bazalaki te, bakozala te. Nalobaki na bino, tolingaki tolela soki moyibi ayebani te. Lokola moyibi ayebani, eloko na biso okende te. Félicitations na collègue na ngai Didier Kitumaini, Eli ya Kale, oyo bozomona na ba wazalendo, akendaki ntina front, ake kosensibiliser bandeko na ye. Ye aza élu ya Kale. Bravo, cher collègue. Ya malamu, il faut ka tokumisa. Mais toyebi bandeko mosusu oyo baza na kati ya cope oyo bazosala, bango baza na kati ya cope bazosala, mais vous vous retrouvez sur le sang de vos frères. Bokosanza yango te, bokosanza yango. Et le chef de l'État, quand il parle ya gouvernement ya union nationale, abandi na yango kala te. Et ce n'est pas qu'abandi yango kaka samedi, ebandaki kala te. Constant Mutamba est venu d'où? De l'opposition. Le chef n'a fait que réitérer volonté na ye ya ke nazosala triomphalisme te, naza na mposa ke tozala na bandeko na ngai ensemble. Ce n'est que ça. Aboyi kodialogue na M23 parce que alobi, papa, tiela ngai image, alobi dialogue na bango, bakomema kaka revendication ya bamaître na bango. Je ne veux pas discuter avec des pantins. Les pantins ne vont jamais parler de leurs problèmes. Les pantins, quand ils sont en face de vous, ils vont répéter le message de leur maître. Alors, tant qu'à faire, je préfère parler avec leur maître. Et quand vous avez vu, nous avons parlé avec leur maître. Nous sommes arrivés au 15 décembre. Qu'est-ce qui s'est passé? Il a fui. Dialogue, oui, je veux un dialogue, mais dialogue pour qu'on foute la paix définitivement à mon pays, qu'on nous laisse évoluer tranquillement vers notre développement. Je ne veux pas de dialogue pour qu'on se retrouve encore avec des brassages et des mixages qui, dans quelques années, vont donner encore lieu à des guerres. Mais au lieu ya konégocier na maître na bango indirectement, il faut tokende kaka konégocier na bango. Natunaka bino, Nanga n'avait pas d'engagement politique officiel, azo réclamer nini? Eloko moko te, anyanya wanyanya. Le chef de l'État nous a prévenu, ne soyons pas distraits. Biso, c'est la patrie ou jamais. Bandeko na nga na Est, M20 rwandais, Goma ekomeli bango bololo. Ils sont en train de tuer parce qu'il y a une résistance qui ne dit pas son nom. Bazwaka na bango Goma ya mbala oyo, bazokoka te, bakomi kokota même na bainstitut. Eyo kobetela bato maboko, tous ces gens bakano na bango wana, okobetela bango maboko mpo nani? Ce sont des escrocs, les opportunistes. Ce sont des escrocs, des opportunistes. Biso, politique tosalaka eza politique soki ya ndenge nini te. Je suis sur un ouvrage, comment amener, c'est un ouvrage bakabelaki, basombelaki nga, bayeli nga epa monsieur César Mongonge qui m'a offert ça, Robert Bourgi. Ils savent que je sais tout. Oui, bayebi ke nga nayebi nyonso, mais biloko eza na kati, les Congolais, fallait lire babiloko wana, oyeba koma mundele azalaka na mbongo te, mbongo nyonso adonwaka na yango ezalaka ya biso. Les capables show, c'est samedi, bobosana te. Je dois encore dire merci na bacapable tout ya Lomami ya Kabinda. Merci beaucoup pour l'accueil, merci beaucoup pour na nyonso bosali pour na biso. Je dois vous dire sincèrement merci, merci pour tout. Et nous, nous sommes là. Ndenge tolobaka, bamanipuler bino te. Les capables, le samedi de 9h à midi sur Kabinda 102. Tokutana bisika bakongolais bakutanaka. Là, on parle Congo, on ne parle pas homme. Allez, tomonani. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.